ezali lokola kaka tolingana tolingana libela mama ye ezali lokola nga na mipesi yo mpe omipesa ngele yeye elembo na ngai soso ya mama soso ya mama aye bolingo nga na nsengi na yo libala o nakonzemba o soso ekomi trakili yo soso ya mama aye bolingo nga na nsengi na yo libala a mama galile ya nga na yo esali ya makila galile ya nga na yo ekoma kole yeye ata na pongi nakomona mobimba mwa yo nsima na yo bolingo nakobala te nsima na yo bolingo nakokoma libwange yeye basi nyonso oo bakolekela ngai na motema bote nyonso se yo nga nalingi yo tolingana libela mama ye nga na mipesi yo mpe omipesa ngele yeye libala eloko ya mbangu te yoyo zela ngai na milengela anga yo nazwa mosolo nasala mpe mayele o ya kobokola yo mwana ya bato ma nawe o ngai o mwana papa koye nakozela se na kati ya lilita o soki yo koboya o mama awa kobolingo ekomi kosila ngai. Alors, ça c'était juste un extrait pour honorer mon père, donc mon idole, Papa Wemba. Que ton âme repose en paix, papa. To tiki yo, papa. O tiki biso. To tikani. Papa. Mais, na mitema na biso, ozala toujours idole na biso. Na ba fan nyonso obalela yo, papa. Donc, ozala motema. Merci papa.